Voilà. Didier. Vraiment. Bonsoir. Les amis de Konabino, Edo Moniz, Kleboa, Oazara, Azawa, Naga, Bona, pour une PC Rabino d'information normale, au Peneza, réel, dans une PC News. Tu es le souci de la Sijé, Nabiso, tu es le souci de la Mini, Mini, Bana, qui est PC, Bane, qui est PC. Je suis le temps pour ça, micro, par-ci, par-là, pour nous reluka. Signification, il y a Kimpese. Batbalobi Bele, Ote, Omoni, Aza, Moutou Pena, Oya Kala, Oya Banda Kimpese, Oya Lobi Boye, Oya Lobi Boye, Lobi Boye. Mais, réponse est circulée, on a besoin de témoignages, de commentaires, mimi na nanini, na Febe. Na landi bino yango na ye pona lelo pona ya opesa bino réponse normale ya Kimpese mbala sima na koyela bino photo ya ne Kimpese na laksa bino ne Kimpese o bolobela gete ne Kimpese donc na za wana pona bino ne Kimpese azala ki chef munene o ya bande ko sangisa batu donc place à Fandi Romona na mupanzi boye 15 gardes 15 koto na sima 15 oyo bato mindele ba pesa ki chance wana ya kozala mukonzi do azala ki nde bato suba kansate ki oyo ne kipuza azala moibi o azala soki nani et pe bakunda ye place wana te na baoba wana za sije mususu o to ko meka ko developer pona oyo ba ne kimpese akunda mana baoba te liboso la police bande konanga bana Kimpese oyo ba rezonane wana ne Kimpese akundama place wana te ne Kimpese ala na place wa kundama tokotambusa micro pona kokene kotala place ne Kimpese akundama ekozala mbala ya sima mais ne Kimpese akundama wana te tolongola esprit wana et puis na sima nango tokoya tokoye bano tambola Kimpese pourquoi suyankasa pourquoi fauna. Donc, toko développé et belé. Ne Kimpese, vrai nom, il y a Ne Kimpese, Kombo Naeza, Joseph Ngandu. Joseph Ngandu. Yangwana Kombo ya Ne Kimpese. Oyo wabengaka Ne Kimpese, Eza Kaka, Ndingi Bapelasyon Eza Laka. Sirnon, Babengi, on appelle ça Kombo ya Ne Kimpese. Donc, signification nango oyo lukao ne Kimpese oyo nazopesa bino yango na mbala sima na koyela bino photo ya ne Kimpese mutu nyoso ayeba kete ne Kimpese kombo na eza Joseph Ngandu ndenge lelo babengaka ne Mwanda Ntsemi ne Fumwa Makanda donc ndenge bakombo ya ne Kimpese ela mais vrai nom ya ne Kimpese kombo na eza Joseph Ngandu. Merci bandeko tukutani mbala ya sima natikeli bino na suka nango na okene ndengo na te natikeli su exercice supa bana Kimpese bo pesa biso signification ya suya nkasa tozawa na toujours na commentaire suya nkasa sala mandenge nini pourquoi babenga ngo suya nkasa merci.